Mikolo oyeuti koleka bolanda ki na bokebi nyonso arrestation to pe bokangami ya moto na nzambe moko munene ya mboka Congo na mboka bapaya ezaki bongo na Congo Brazzaville epai wapi toye na eglise na ye to beta masolo nini elekaki bakingaki ye mpona nini boni boni ti lelo banda bakangi ye ça fait 8 mois basambisaka ye te bakundanaka ye te mpona nini bokolanda bongo ngai kaka naza molobeli na bino nayelaka bino makambo yokoleka na mboka na biso Congo me bolanda na bokebi nini ekoleka na dossier oyo toyokaka kala mbote bandeko oui bainvite misu baza bainvite représente te toza na honorable ndeko Lezer Tambwe papa koki kose présente komo nanga docteur pasteur Brian Simpton. Ok mama komo nanga eza mama pasteur Claire Mugisha. Ok mama mpona wana tozobande mpa na yo okoexplike biso nini elekaka na Brazzaville tomonaka bakangaka bino yo na ye to bakangaka ye omeyana koexplike biso mwa moke nini elekaka kuna na Brazzaville. Merci journaliste. Eloko elekaki na Braza tokendaki na campagne ya 2 semaines après 1 semaine tozonge 2e semaine ezalaki mikolo ya jeudi mpo toclotire 2e semaine touti na conférence esika tobandaki koroger papa ozalaki ya mwana liboma moko boye papa asambeli mpona mwana wana esika tobanda roger abiki na ye erabiki bato basangani tusa amukolela ndaki tokei na conférence vendredi etokomaki na conférence témoignage epesameli samedi 5h mpo toclotire dimanche babimeli biso tolali na chambre toyoki 5h mwana protocol moko azotoka porte alobi oza na bapaya 5h papa alobi bapaya 5h na okomprande bango te mwana insista toke porte ila toke 3e fois papa alobi fongola porte po kom porte yango ezalaki na cle te papa akanisisa kaka mwana alingaswa naye ela fongoli porte mwana ngai nalala kote na ngai ozoyoka nini ezoleka nayoki lokola ya tufuma batebele bakoteli biso tositoki kaka na obanga wana na kobanga nyonso tokanisaki ta mosusu baza bamiyibi yo tusa babani kotuna biso mbongo eza wapi bakoshe baminduki na bango na mutu ya papa na mutu na ngai balobi tovanda na se tovandi na se babandi eloko ya liboso mpo ete toetudie situation mbongo eza wapi wapi aja nayebisi bango na mbongo te papa alobi mutu abombaka mbongo eza mama me toza na mbongo te tosi todepansaki butu mpona conférence oyo mpo toyaki na 13 paso ekipe ya 13 paso mpona conférence bainsiste balobi toboma bino awa balobi bozosaka na bino fongola coffre na fongoli coffre ya chambre ya hotel batali baverifie bango siko babandi kofrie bango moko babawe bamatera wapi arja balobi fongola pe sak na yo na fongoli valise babawe biramba moko bazoloba wapi arja si parso ekipe ya si parso nakwende koetidie biokoma ezalaki ba 5h wana namoni eza la police me basi bafinikaki bilongi na bango namoni eza la police awa komteni na bango ezalaka noir mwindu apres agitation wana nde naye kokomprande ke eza la police balobi siko okanga opesa biso telefone napesi pesa passeport napesi pesa charge napesi siko oyo okanga valise tobima tobimi na salo batie biso bakraka nsima bati ya nsima natuni bango siko naobe na ndenge nini bavalise mibale naza na kraka balobi etali yo me na se pe ya preso wana alobi etali moko alobi etali yo babimisi biso na salo tokomi na salo papa avandi na se atuni bango bokangi biso eza nini balobi okoyeba tokende kaka tokomi na se na flat na se hotel yango eza hotel obligado ya wenze wana na Brazzaville tokomi na se wana tokomi na se tokoti ekipe lokola batalio ya basoda basi badiviaki bamituka eba na olika kote mosusu bakotinga na mutuka ya liboso papa batie na mutuka ya bakotinga na mutuka ya sima papa batie na mutuka ya liboso ezalaki ba mituka ya se ya Benz sikoyo bakumbi biso bakumba biso bamati likolo bakei bazwi bana ekipe ya bana tokendaki na bango 13 perso bango bakangi bango bakiti bango bakangi bango na maboko bakrake bango
bamnyati bango na mitu baminase bango batie bango na pick up na bango me wana sika na vanda kina mutuka wana otu na polisi azaraki wana nini yango ezore kapeto sali nini azokoka kwebisa ngai te na zvanda kina mutuka na soda moko to moni ba demare komba si ba bloka ki ba mituka msusu ere kate ba memi biso e na zomi tuna siko tozoke ende wapi papa liboso na mutuka msunga pe na mutuka msusu to komina na mona to komina la police ba komi la police comme ça qui samedi na tongo makasi na mona batu ba telemi wana bazara ki ba net ba soda na bango ba chef na bango comme ça samedi balata ki civil ababa ni siko komanke biso eh hey, mukisha yo ndozo kendo big sabato yo ndeto yo kaka na musika soko zana ngwe anzambe siko li mwana yo baba ni oloba biloko ya ndenge wana biso to kansa ki zero komuke kom to sara ki loko mama bete kom to inga to swani na mutu te to kanisi kaka ezali ka momuke eko ya kosira to mona oboko tsa bango na kasho bazi pana nyoso wana 13 paso bango nyoso bazo beta bango bazo ko tsa bango na kasho bazinga na papa ba matibiso siko likolo na biro na bango siko pona ngai o batuna kingai likambo na yebi po babani baba eba kotsa kibiso likolo ba bank singa barubi kota ah babani ko koma pv na nga tusa aji bana tusa ah batuni ngai o yebi pourquoi za nga nga na yebi si bango na za na isengu na yeba nini yango na sali pe to sali nini yango to sali po to koma au barubia okoyeba deuxième réponse narubi okay boy bisanga nini to sali barubite okoyeba mena la police wana ba tangi ba kombo misatu ya batu na ebi barubio ebi songo brisk maka ko ebi songo narubi na ebi o ebi songo na ebi o ebi songo narubi wana na ebi ete o twa batanga ki na de na eba ki batu batanga ki wana za nani na nani tanga ba kombo na ba to yeba bon to meka nani ko yeba qu'est-ce qui se passe na tanga ba kombo a batu papa limbisa ezate bato batanga kiwana ba pasteur oui. Ya Congo Kinshasa tu ya Congo Brazzaville ide ya Congo Kinshasa msusu wana nde na ibite continue mama e batuninga ba kombo wana nde na tuni bango nde bafundi barubite baseki e komi lokola nete je baseki e baseki na uyi insiste moko arubiso mama wana kitsai na se toyamba papa bakotinga isika bana na nga ya gabagaso wana bupo bazaki bagarso nyoso ba bedroom ya ba chantier ba tusa bakotinga wana mukemke na mona bakitina papa barobia rongola senti sapato pe je pantalon chemise na moni likambe komi mnena obi ah na papa bakotsi kotoy siko ye papa bazuye bakotsi isika na ye moko isika bakotsaki eze sika kaka koterema banda terema ki ba never wana siko tozo pusa na ba never ba koti ba never na mona tozo pusa di 10h wana moko aye arbitre akiti arbitre zo mama zo protocole moko bo mema bango quelque part sinale bango kuna asari boy ngana kansi ba ninga ba separe ngai e pa bana mibale wana batia ngata mususu esika abasi na mona ba bimisinga na mwana protocole moko ba bakangi biso siko erongo barobireka ba matibiso na pick up barbito kende na tuni bato ba matsaki biso na pick up totiki baninga awa papa pe aza awa anga na mpai bome mabiso lisusu wapi nga na mwana mbali oyo barobite tokende kaka oko comprend na komi na mwako banga ne komi na msari ya nzambe pe na mwana na nzambe erika kaka na tiangwe pa ya nzambe bakumbi biso erbazo kumba biso siko batozali kola pick up bazo krake biso ba krake biso na pick up boy a partir ya sima na pick up motu moko bani siko ko filme na telephone na moni msusu apexia robite ko sara bongo te ya tika arobite image e ko teka penza msusu wana a botorie na ibite soki bazaki ba police me na mona ki de okora batu basa ba mesani na bango na bango a botorie telephone bakumbi biso nga na mwana mbali wana siko eloko ezo yeri ngai ta msusu ba ome manga ba bo manga po ba kangi biso ensemble ninge tuza siko ndenge ni ba separe nga totiki papa kuna na bana msusu nga mwana mwasikaka tokei mekokene na ngai nazo tuna oyo tozaraki na ye rapoli azaki rapa azalata ki tenite me asimbi munuki boy atu ozo me manga wa arobika ka koyeba zara na yalezi
tokei tokomi quelque part na moni ba komi la police mteme kiti siko na mituni awa nga moko awa baninga el tokiti na mutuka ro bibak bokitsa bango alors ba tumsusu bazali ka kom to yebani baba ndi kolera barubi mama Claire sadnin eh nini yango baba no sala make bazole ba mama bazolela bazolela muto yango pe chef apexi bango so arobi soki mutu msusa ele awa yoto kozwa pe tokoti elongo na mama wana batu ba bangi ayebisi ba police na iwa ogard na ke soki mutu msusa sai makeri awa zwaye kotsa epe wana ale bazinga bakotsinga siko mwana mbani o msusu nazaraki naye na mona kite sika batia ki chef wana pe simtine pa police msusu abaniko kwa mapeve na ngalo soka asirisi oyebero kwa kosara naye ye wana pe waya ambake arobi wi na yebi mutema nanga peso te risusu kanisa nga nazaka kanga moko wana na mboka abapaya baninga na ye na bangu sikoyo batika isima elongo na papa nga bazoro bage oyebe oyebe loko usara naye esika pe msusu na vanna na shwate era moni chef na yake ya deplace na mona arobi na nga arobi mama kobanga na yote nga na mwana na nsambe na koza na nsambe la kanabino teme na landa kabino na tv na sepera kanabino likambo oyo eyeri bino ebandi bile lote eute pa na bino era flashe mwa mke boy na tunie oyebi yango nenge ni epi eza nani abi mama te kitsa mtema na yo ekosira kaka abani ko detendenga saza mwana ya ya nzambe asambira kana nzambe nzambe mala maza pasteur albi na makambo abo biso pe komera koko na biso me ekosira nango albi ngana ndi miraka bino antuka na yebike ekosira kaka nango ah era rubi bo komu na zaki na situation moko bona bani ko raisoni ko lingana connecter maroba oyo na ndenge banda ki depuis tongo na ndenge ba detaya ki bakomba batu na yebi akomi asi service ko moni za samedi to zokoma 12 mwaina ko tsaye pa basi ezate na ko sali a fave pona msali ya nzambe chef nanga sa déplacer sa samedi me coopérer na ko tia na reception na ko tia sika basi te plus que sika basi elwa ko mona ba komina seyo na robi merci papa zamba pambola yo na matsinga na reception likoro me ko matana ngai kanisa tinas elwana maboko na ngai zana ya ko kanga sima Erto matina reception afungue reception kozara ki mutumo kote azinga akangi maboko sima resume zara ki kitia mabaya na ipsi papa na ke na bera ka nani estoma na senti depuis 6 heures wana bakangi biso 5 heures kaka maboko sima toro ezo sa na senti il passe arobite na sana shwate eroko na osa ya fave oye le kiki sika baringi na kotsa ikune pa basi na rubika okay kanga porte na yo me nazo sentir que ata oriberenga nga kostika ka ovana na ibi brazate na na telephone te na na mutu awate atoka ngika clarité tikana kanga simata soki bakuti kuna te bakuta ya maboko na yo sima eza ko kanga na kitu wana na zaki na shwate ya kangi porte na ya kitina se kura eza wana te tozo pusa na bakenze ba 16 wana na zaka ka maboko sima na santi penza na lembi e na santi na lembi eloko na saraki komo za kikiti ya libaya ya mwa tai boy mwa mke mwa mnene boy ezaraki mwa supre na pusi pusi yango kaka pati ya sima ari ba bireza na karo e grisera na senangai na zo wera kaka nati ata e nzoto na se na lali na se wana kaka maboko sima kitu wana kitu wa yango pesa na se ena nali na sewana topusani ba ba 23 na butu 23 nango kureza laki wana te kureza te na umona kaka imiezo utana ba mebre wana pembeni na yo kamke mke mutazo ya 23 kureza te maboko kaka simakiti na zana se na yuki makola mutu neti e butse o ya baba soda wana ama tipa pa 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 ba 23 wana siko mwaina situkana vanda ezara kitepo maboko eza sima kaka mwae na kokaki ko komiki tsana seme pona tene masifaraka ya mutu msusu na rubia oke okay, oye koya eya atie kle na port nanga afongoli na natuninga nine komeriyo ndenge nino sana se na rubite na santi na rembi yango wana na kitina se arobi wana nazotoka penza nzoto mbimba arobi olembi
alobi yaka tokende. Ah, alobi tokende. Elu wana sikoyo, abendikiti nangai. Elu abendikiti nangai, akokaki kukangai po na pwa. Alobi te, ah, nana kle, tika na meka kle, oyo nafonga komsa, na vani sayo. Afongoli sikoyo, maboko. Na santi mwa nzoto sikoyo, mwa, eh? Toro izara kipasi, atusa. Avandi singa na kiti. Alubiti siko tozokeni. Yaka tokeni. Na alubiti tozokeni wapi. Alubiti tokeni. Abi 23:00 tozo pusa na siko yo. Ine abutu. Tozokeni wapi. Abi mama tokeni siko ama tsimu amu. Ngongo wako mina mneti. Alubiti tokeni. Na teremi. Arongoli siko na kiti wana. Akrakenga lisusa pati ya simu. Na randie tokiti na se. Tokita na se wana zo itilize toji. Na omi tunaba omi manga wapi. Baringi babo manga, baspo, baswa papa, eh, bienini. 23:00 muto akio kotinga kotoi. Mutindo utakili koroke mima mama wana. Siko ya mwana wazoro bato kende. Muti yango pe azaye moko kaka. Esika nyoso batu, lubaka hawa prisoneri ya bango pe nazumu na bango te. Murireza, aome manga wapi. Me, nalieko site kwa miti ya courage. Nakanisi loba, eyera ki papa, eto zokatisa. Az papa zo sambela zamba ibisike ozokatsa memabe zo zera yokuna mekobanga na yote na kozera irongo na bino siko el papa ibisike nga message ona pato katsa toke na conference wana na sali net kobanga papa lobite tokokata misu ya nzambe te alobi akukene na biso kuna siko ero iroba wana yeko yera nga na mama wana pasi na zokene na mutu na oye bate sikazo memanga siko eloko wana nde yera kingai na serapende nge papa robaki ke nzamba robaki ke tokende akozale rongo na biso na randi papa wana erezuma er tokomi na ribanda na tari taxi eza na kuleli ya ba taxi na bango mwa mtema ekiti na tari muti yango pepo na itidie bie azaraki na teni ya la police oya bemisa bibisa kinga ribanda ye kaka moko tokei na koti mutuka tokei er tokei na zotu na ome manga wapi. Abite kobangate kobangate kakade kobangate azi mutuka wana comme na ibi pe brasa biete eza ango pe butu kanisa na ana telephone te bat nyoso baona yebi ekipe yango eza kunesika na tika kibango na baduze wana abandi siko na chauffeur bake iba tourner ville ba tourner ville tozo ke na banko mituna brasa zaraka muke nzira ka mukuse mukuse muto azo memanga wapi. Tam suba ringwa ubwaka ngana flev. Atu banda to banda ko tambola. Tozo tambola. Tozo tambola tozo baruka. Esika tozo kene pe tozo komate. To tambola ki lokola ba 50 minutes. Tozo tambola. Nzoki distance siko ngana kanisa msa zozo nsanga esika baninga na ngabaza. Nzoki distance entre soki na banko kanisa distance entre la police ya libosse sika zwa kingai na oesika tia kingai ezake eloko ya 10 minutes ba 15 minutes soki ambutia jeza ba 50 minutes oyo tozo baruka na mana toko mine ko kote kuna ya Radisson hotel Radisson na tangi ya hotel Radisson tozo baruka na yebate sika mtu azo memanga wa me soki na tuni kaka okoyeba okoyeba kaka eza okoyeba. Ayeko kwa msangai finelma, esika ba papa wa zaraki, na kuti papa sari imba teni makiwana, bayambinga bana basipere ba muna kingai, esika angoto vani na resepsio, et avansinga na resepsio, toko minatongo, bako tsinga esiko yo, neti na resepsio po ba zaraki na kashua kuti angai te. Bayeko funga papa esika mabende wane, esika vani, ateni maki depi size, tiba elu wana ba mimi na kutakie, bako tsepa ba mibali, sizel ba batenga na resepsio wana sika kufande zate premier jour wana siko tokoti dimanche lundi mardi mercredi après 7 jours docteur Brian ayo sa ba intervention akaye pa ambassade alaksi bango poko umera ye pa umera ka kanisa ki tamzu makambe osira kaka noki era moni kaka après 7 jours nda bani ko sa ba intervention ke pa ambassade na biso apesi bango sango. Ndeba yuko kusenga biso nga papa na bana bibare. Journalist, cameraman moko, protocol moko, na ngai ba mema biso na central. Ba mema biso na la police la central, totiki bana wana 13 sika wana, eto komi na central, baba niko minase biso. Bazwinga, bakotsinga sika, chef na bangwa sinyewe bango ke, zwa bango,
Il faut confesser que Nguya Oya Sale Raka est en guerre en Zambete. Ce qui a confessé, donc on souhaite que tu aies un bateau, tu as un sien pas na bango. Ce qui a confessé, tu es un bini ni a consacré na bango. Après ce mutin. Bazui biso, bakiti biso na biro na ye, ya kouga komona papa li susute. Si kama mema ki papa, na mona kite. Nga na tika ya wana nabana wana mi bari, bako mi peve na nga, après na central. Bako mi peve na nga, na mona muke, bazui mwana moko bako tiye na chambre, azo gang. Muke muke ba bimi na papi mshwa de tondi makire. Na zo tuna nini angwezo reka, na una oa banda ko mapeve na nga. Abite, mama ko banga te. Na mwana wazo ko mapeve na nga, ko mi mwa ajite. A deplasa teremi, ko mwaza mwana mba ya teremi libana na zo landaye, na mwana bimisi papi mshwa la pangse longunaye, aya zongiri susu. Kuna mwana zo ganga. Wana siko bazo ko mapeve na nga, na maboko sima. Bazui siko mwana mbali msusu, bako tsie. Oya libosa bimi koko makoki ya kotambo leza biete. Ngaina tu na yeza te po bazara kiwa. Siko bana bazo kosa, kuna seba protokole, kwa kina bango, teo ba kini msusu. Ba protokole ba uti hawa. Ba protokole ba uti hawa, bazo teo tsie. Protokole na kamera mani. Kutanga kena kine ekip ya 15 person. Protokole na kamera mani. Oui, maman. Kene bila mwa mkuse po tereza ngonga. Tango bakomi kosambi sa yewana, bokuma ina nivoni. Tosili si kosamba me, oyo abana usambi sangai. A flashé les sous-arbis du Cambo et outil à Watea et outil pas la bino. Deuxième fois, Zoro, parce que deuxième pas Zoro. Oh, troisième fois, oui, à Zoro, Bape Bongo. Nazaki n'a c'est à Kobang. Si Koba, si Kunana Bana Bazong si Bangwana, il résume Bana Bazong, il a mon Bazotamara, mais biété, Namakirana, Mona Tusa, Barbi, ah, si Koto et Pana, maman, Babim si Kamera Mouke, Barbi, Tarap et Rongia Papa Nayo. Elle va fournir Kamera Mouke. Natali longa papa netu mutazaki nakati ya pass azani rambane anzoto te sikoyo azaka kaboy naka ba flashe ka mke baro moni ndenge mbaya na aza oyebe sika abia na ebite babi siko iyo ndo za mwaso ko sove ekipo mobile robi na ko sove bango na nyoso bo sing babi to ningo to ebisa oyebisa biso verite po nyoso basi ba ebisa biso boyaka kana mboka oko beru sango na majina bino na robi banani robi te Turing to yeba ba ebisa kibiso ke na ndaku na bino bozana ndaku ya shesha 5 chambre boza chambre moko yo mwaso kota kate ya soro tena bito zana 5 chambre me ba chambre nyoso kota kate nazana bana 4 nazana batu ya msara misa nazana pe to yaka na tuzaraka na bapai siko chambre nyoso to itiriza kango siko oyo bazoro bake moko na kota kate na ebite barubi okoro ba verite moka bimi akoti na chambre kuna bimsi ishete Mususa landi ya robi foto za na machete mibale. Batele marubi mama, soki o robi verite ko sove. Soki o verite toko baropo, tu mama boza na maboko na biso. Boyoki ndenge chefa robi, na robi wi, na yoki. Marubi siko, roba verite, robi verite na koroba, yango wana na yedi. Babandi, motu moga abeti jeno au. Era abeti jeno au, nasanti kura, eke iti na makoro. Nakansi zaba baba misisa. Mususa abeti jeno, na machete moko au. Mususa beti jeno. Bazo beta macheti ou bien bazo betani. Ko beta macheti ba barute bakati teme ba obeta na macheti. Bazo beta na ko na ba jeno nayo. Na ba jeno. Eh na gangi ba rubiro ba verite. Na rubinga verite angona na yebi. Biloko bozoro ba ke pa onda 5 chambre o moko tokota kate nga na zaraka wana ba chambre nyoso tokota ka. Ndaku ya pastel ifozala na bato. Siko 5 chambre yango kaka na confirmeza 5. Toza na bana kati, toza na batu ya msara misat, toza pe na bana msusu bavanda kawana, chambre nini tokota kate, na bandisi ko koganga po na pasi, na kukaki kotele malisusu te, bango moko basimbinga, bavandisinga na kiti, barubisi ko roba verite, tozo ngeri, koza nesi, barubiba ibisa kibiso, ngonga moko papa baraka, avayajaka, ayemisio kia kei vayaj kelke par, me ayeko zonga, oeba kate sika kendaka, ya soro te, Narobi ya sorote, papa baraka vajakate. Soki ya kovayaje, azara kakaka awa, braza, soati Kinshasa. Pe to zara kerongo. Bana nabiso baza unyoso temwe. Papa baraka depuis papa ndako inviteo yaka France, yaka wapi. Botika yaza mutu ya midia. Botika umuna teke eba foto, papa bavayaje, oh France, oh. No. Azara kakaka na Kinshasa, epi braza. Tosari deza tozo ya tepona mwaba mpeshma na mbongo penza kuzara pasi kutosu toa kuzara konferansi. Barubite ozo kosa wana na zoro pa penza na seya pasi. Bavandi singai. Moko ke yako hakoti na shambu.
babimisi singa moni singa oyo neti soki batterie ya mutuka et de se décharger et on a pour connecter ha bakoti yango na kura ngani ya naiba kiteni maningi basala e yera kingai penza te wana nazana pasi ya makoloka batie moko awa awa na awa na makolo baiko branche na kura na kura elle va brancher na kura iringi singa eningi singa na yoki senti net palpitation na kwei na se elle na kwei na se immédiatement balongori yango elle balongori yango na tikaka na se wana na u senti si onet muliri muliri zo matezo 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 mata moko alobite mwasi andoki azape lokola ndoki azam tema makrasi lokola mbali na ye basi bayebisa biso nani wa ebisa ba mama est-ce que c'est une vérité parce que makambo ko loba wana comme si ba piéja kibino ezina mutu moko boyo o ne to loba na kongo kishasa ba teka kibino nani oyo ateka kibino pi kombo tuwe ko yeba tuwe ba kongo ekene malamu ema poto kene malamu fito yeba nani oyo nakata kongo awa azo na basanga ba ninga na ninga ya mabe donc je dis carrière ça kongo za nani to yeba yeti mama papa système ya parema c'est nengo vani na chero yo. Chaque semaine, il faut pasteur moko à côté, à côté, à côté, à côté, et l'on a papa. C'est quoi? Entre les combo wana va détaillaki. Mi balé, de naeba ki musus. Naebi combo wana te. Okay, mi balé wana ba sibaya awa. Ba sibaya awa. Oui, baba. Maman, mais là, maman, il mouké, tu connais pas docteur, a me repasse témoignage, moi mouké, y a mouké dans Zambie. Docteur. Pesa bi sur moi, c'était ce mouké, non, mi pasteur, mouké. Mogisha ndinga zabu. Est-ce que bien makambo mabe te makambo nini oba kongole ba koloba. Ba pasteur musu ya mboka ba koloba. Ndekwaza esika passe. Ça fait au moins 8 mois. Est-ce que ba sabisa ye ba condamné ton ndenge mais ko expliquer ba kona ba yeba. Makambo oyo depuis bandaki naza okura pe naza na kati ya likambo. Otango yiku salema mbala jalaka samedi le kola lelo na kati sina kena Brazzaville. Na komi na Brazzaville ba 14h. Mais nakumi soki bakangi mutu na vote na nakina la police na tuna qu'est-ce que se passe baibisinga no to vana na tukoe bisayo pomo na capitaine wana ya susa ya commissariat passe na tela boy administrateur ya église ya Brazzaville po baraka za azana église ya Brazzaville jusqu'au dieu église wana zo fonctionner ye petanga kina kusala intervention bazuye bakote na kashu de kambonini mutu moka ibite bana musu bazali yao babi maki bazali kina kati wana me basambate basine sikate na kayi wana kombo kayi ke ba ko si prisonnier soit mundu se suspect ya crime exact ke ba komi kombo ya mundu ozu na boy na zolu ka mundu boy no ka mundu batala boy na kayi mundu azate so bakanga ba ngo kombo ta bazora ba ngo bazali ka le bibuke pro ye na bisho baraka Naba na bazali kina baliki 13 personnes. 15 personnes. Oui, na 13 zola ba libéra combien? Na diboni boni tilo ya azo méritika mbala. Na sima mokolo wana nde yokusana max 4 5 jours ne na kina central ku réclamer et pas ya mukonzi ya la police ya ko ya central. Alobina ya lobio ke ça va si konde ba yokubenga bango. Ba bengi bango ba kisiba ngo na se na tutrasho wana zo azolo ba ngana zala kana kati wana. Na van na zana kati ya police ma yibite ke na za moko na bango te. Parce que dès que tout a qu'un bureau à Mukonzi, Bakisi Bangona se, Madame Okotu Trace Band, Ba 23h, Nina Moni San Vapa, Nina Rubino, il faut la Kenna ambassade. Nazu Bandi, nous sommes avec plus de 150 bandim. Tu Kenna la Kenna Ban ambassade. Bazaraka Ribanda, toujours zéro. Tant tu Kenna ambassade, nous avons un conseil au Chudi, à conseil à Beng ambassadeur, ambassadeur à répondre, ambassadeur à l'Obissar, rendez-vous l'Obina Tongo, Bokende Kuna, après n'a pas un ministère intérieur. Na tongo wana kina mise interior ndi ba pesi mitindo ba transfere bango ba kina DGST ministre interior arubike ko police member bango na interior na DGST erokola ane ya kuna po tuko tubasala enquête na bango bongo ba pesa nga rapport ndi na ko libere bango me mama na bana wana mususu ba libere bango e ko mutinde pesa meraki me ba libere ki bango même jute a cause ya tutrasho wana. Après l'obinango, na butu, baraka yo kupika crise, na batu na ba 0 et 3 heures kerke, tanga piki crise ba benga na tongo alubi ya kuzwaye, oke na ina na hôpital, na juu moto kana tongo na kina juu ye, tu kena hôpital militaire, ndoko na ba yo kuriyanime ye, asma reanimasho, basali ba constat nyonge surtout, mais rapport ba pesa kibisote,
nde bayo kubimisa bango babimisa na hopitali wana nde mukuru wana bayo kumebango na DJ Stena aneli hakuna après 4 jours na place wana ya central nde bayo na shima central nde balibere ye après une semaine na bana wana balibere kibango na kati si bango na bisimukene muzonga na Kinshasa nde tubandisiko ba dimarche baraka bima na bana misatu wana ba mibali bazalaki mibali d'abord bazo azubimata ti 2 mois 3 mois bakomisiko kulukisangai na babasa nini baka ngangai mwana moko ya bicha ipsinga no dokita kujja te kotoyo na moni bae aba batie mitindo keso ki bamoni yo yo babasa nini baka ngayo na benge ambassadeur a conseil bina ngai wiye za solo kuyate parce que na mtu mushu ba utiliser mtu moko mobali moka sinye plainte contre yo kuyate biso to kusala dimarche dimarche jusqu'à aujourd'hui ça fait 8 mois Zokene wimo depuis le 15 septembre. Donc 8 mois oyo. Est-ce que tamba kangai wana ah. Tiba sambisa yi. Balebi ba kangi po na boye. Dossier exacté. Tango na awa ndina ki e pa ministère Irunga. Ya affaires étrangères. Na soli na ye. Ministère congolais l'étranger. Nde ayo kusala ba démarche a kei ye moko kuna. Tanga komi kuna balebi tuzo libéré. Mais à cause ya présence na ye balongo na DJ Stena Anel. Ba miesi kama susu. Mwana moko na tika kama mere biloko ya kulia. Tanga ki kutika biloko. Yebi bazuyi basani. Bakangi. Oh. Hein. Bakangi. Bang disco zo di bako bazana mezo dare. Je jume zo sale mate. Oh ascroqué. Ascroqué nini? Elo kanani. OK. Kumenya mume wa muntu be ascroqué. Tout te ba ascroqué ki kombie bazongi sere mbom. Prenya azati. Oh prenya l'état congolais. L'état congolais OK. De ces années. Moi décidé kasi. Plainte azati. Ça fait 8 mois. Honorable. Ndelo ko zo sen. Oui, honorable. Yoka makambe ko le kanambo na biso komi. Pour ma canis na présence na na plateau avec ndingi na man makam oyo moni moto na zamba le puis maman lobi et ça le ndingi avec makam bon bon je pense que au moins pour na moto nyon so yo azana bo moto nda ko ti cause à la tranquille tant que maman zo pe sa témoignage wana parce que je n'ai jamais vu et moi na moi si na... oui non mais pas seulement ça qui pengai dipende à moto na ko oyo na ena kwe ina sena pasi moko aya nyatinga na libumu au na eba kiteke na zaraka na kisti era nyatinga pre ba 5 minutes na bani koseni koseni na kwa hoteli mate babi misi singa akura mwae babani siko kobeta nga na mkongo mkongo bapasori nga elamba na rateke elamba ya liputa boy ya liputa mwa makasi bapasori nga elamba Eba moni na keina zoke ndepenza po na zaki na ba istoma tu sa. Balobi mwana mwasa kwa kukufa awa. Wana wazo mela masangu. Moko alobite mwana mwasa kwa kukufa awa. Mususa alobite mwasi ya ndoki. Foto trite okora ndoki. Nazo yoka bango na zana se wana. Awa na zoki. Nakasema kire utaki awa na mukongo. Na kende kotara bie. Eba komisa kinga na kasho. Bilamba nyoso siko na ribum na tongo. Na kukaki kotele mabiete. Ibumu na santi lokola ba organisme bandiko vimba vimba na kati na nga. Eba moni bongo nde ba asali intervention nde ba yoko mebimsa biso na central wana na kwa kotele mate. Ba memi biso na dejeste. Kwa bimsa na biso central omwe ba memanga sakis ba yope sanga kiste. Ba zope sanga yero kote. Ba yoko mema biso siko en sika msusu lokola ane na bango. Na vandi wana lukidisusu 4 jours. Sakis sa yeroko. Kuna batu bakota kate. Meme na ambasadi kwa kota kuna tinda kose na izara kipasi. Ambasadi na baneko yera nga mwa aba antudurele. Eloko bazo tritepe tozo yebate. Libu mnao santie zo ya kiro. E na komi netapu kena kukaki kotere mate. Bango bakanisa kike na zo kosa. Batine nga mwana mwasi bo. Ya kotara, soki mwaso azo senye. Mwana mwasi izara ki dimash. Aya taringa. Akeya pesi bangora poke. Sanvapa. Mama wana koko kufa au. Ne conseil ya ambassade a réclamé les sous parce que tika mama ke na komi awa na komi na hôpital basi ba pasora ke kiss moko boy na kati ya nani na za pena ba papi nyoso na mikanda nyoso ya hôpital na kota ki na hôpital ba cheke nga ba ko tsinga na scan ba pasora ke kiss nyoso kanisa awa nde siko na koma ki awa e fali na expliquer ba to nyoso please 5000 paso 6000 paso ni ne rekaki na braza Na zofo senzo tunanga pona explique bana o eglise ba yeba nine zo leka kuna pona papa na bango. Na se ya pasu wano. Honorable, tango yo ki makambo mama koloba. Ye mwana mwasi, basali o basali. Bongo pasteur baraka, bishop baraka. Basala ki e nini po o ye basali yo mama koloba.
osko ye moko o azati le 8 mois kuna basali nini est-ce que ça la bon moi to ko likia ki to mona sue mi kloza ko ya to ndin onokabi bon Didier je disais là que dis-moi pour na moto azana libanga na place ya motema ya moto nda ko ki ko ko zanga ko yoka passe. Vous voyez que la maman est en train de pleurer. Bon, est-ce que Azol est là parce que Azana posa kolela ou bien elle se rappelle les atrocités? Je suis en train de me poser une question. Ngai, docteur Oyazalia, na maman, pasteur, moi si à pasteur Baraka Mogisho, bayaki komona ngai, lobby. Tangu bamoni ngai, na zui téléphone nanga. Je suis entré en contact avec l'ambassadeur Christophe Muzungu qui m'entend. Na sololi na ministre ya ba congolais de l'étranger Emmanuel Ilunga qui m'entend. Dans na sololi na batumi balé oyo. Il ressort que pasteur Baraka Mogisho a sali logo mokote. Je vais arriver à quelque chose. Parce que Nengo lobby télévision et Zakango. Ba lobby, clairement, parce que na Brazzaville, maman Zaliko expliquait, Aza en plus sous émotion. Ba lobby a salé le mon côté. Tangu, bazo senga libération na bazo le baga, bozela, tozo tika ye lelo, tozo tika ye lobby. Il n'y a pas de solution. Mais ça fait quand même mal, place président Sassou. Avant de yo tike na mboka na yo, bazo traité batou na condition moko ya bienté surtout ba paye contre les droits de l'homme na 21e siècle pas seulement les personnes une femme botier craqua toute la journée et toute la nuit nakiti donc ngana habité je ne pensais pas que ça pouvait exister même na ba pays arabes angoyo batou babanga ka que makambo makasi sale makaso gya ndenge on doit pas même na Corée du Nord hein. Même la Corée du Nord, il oh, y a wana. Donc, jamais koyoka ke mutu ba, depuis bakanga ye kraka. Mutu akoti matin, boche mutu na boloko, même ana kisasa batu bakanga makao. Même na nerango, awa ya kisasa. Ce n'est pas que batye na ner na kacha kraka, mais c'est possible ça. C'est possible. Kraka za kana dele moko bachaka mutu. Et puis au longolié. Okoti ka jamais aujourd'hui en plus sans tenir compte yaki. Oyo za mwasi, oyo za mobali. On va mais notre ce qui moi si basala est na degré oyo combien de fois plus au basala mobile naï donc c'est ça nous fait mal moi je pense que bande qu'on a vu soit Brazzaville ngana lo bagana bino boy po bino bo mela ko kanela batute toza peuple moko ba Brazzaville na ba congolais po na we ba ke o azam to Brazza o azam to Congo Kinshasa est difficile c'est pour vous dire que toza na descendance moko. Moi, je vais me poumoner dans la mesure du possible, à ma qualité. Il y a que toko kakoyeba, ce qui le président Sassou, ozana ba kachoyeba kamakambozo le kate, ça quand même à travers le monde, c'est pas bon. Et ça m'a ce qui moutoubo kangi, bon, signifiez pourquoi vous l'avez arrêté. Pourquoi vous l'avez arrêté? Et puis, tant que vous avez bâti infraction escroquerie, pasteur Baraka Atuni. Era kosamba wana be information ngana zanango atelemi wana aye premier jour plaignant wa zaati plaignant zaati oh plaignant tant bazolo ba l'état congolais ce n'est pas Kinshasa l'état congolais ba Brazzavillois ba lobi l'état ya Brazzaville nde ba zo se plaindre pour escroquerie OK to samba kasi kosamba ngo ezalakate ezande tokotika yelelo tokotika yelelo tokotika yelelo tokotika lobi mais ce qui me fait mal. Et là, comment vous avez clarté? Mais si vous avez un problème, bino vous avez conduit, vous savez bino on a une structure, c'est ce qui n'est pas habité. Et ça, la structure, na bino. Maintenant, vous savez là, et qu'il y a un pasteur, au hasard, il marche, n'endenge singulité par rapport à l'évangile que vous prêchez. Vous l'appelez, c'est votre frère. Beaucoup qui ont initié même une action avant qui ça, ça bolobi, pasteur au hasard, na bosso l'ôté à kang église. Comme ça, bah tout bas l'andabino que vous agissez. Alors, tant qu'on a commis un ministère. On nous a dit clairement que le pasteur Oyo, Bazala qui cité, le ministre Emmanuel Ilunga Zawa Nazokanga, a lobi a bengi quelques-uns d'entre eux. Mais jusqu'aujourd'hui, Ndeko Azawan, avant.
Wanaza République du Congo, Oza République démocratique du Congo, ils ont deux pays différents. Pendant l'unité, n'engue tout le monde à bâcler de Congo sous sous. Bazoar Mubakani, il connaît Batimbié Awa. Elle ressort à prison en Bokanaï. Batimbié pays comme ça passé à Congo. Na lobi boy. Batimbié Awa. Na lobi boy. Na lobi boy. Les noms Oyoyo qui battangi, Oyezo Bimana Brazzaville, Oyezo Bimana Gisazade. Dans ce bas passé, la capacité, Zela. Ba kombo wana zo bimela na Kisasate eke ko bimela na Brazzaville. Soki otuni bandeko tu wana kombo zo bimela na Brazzaville. Yanga na lobi toutes ces personnes, tous ces grands serviteurs de Dieu là. Ba koka ki kota la soki pasteur na ba collègue na bango pasteur Baraka Mogiji. Azana bosolote ba bengiye ba vandisiye soki esimbite ba saisir l'état congolais a wana RDC. Mais là, ce qui fait très mal, c'est quand nous apprenons que non, bango bazakuna, bon, batangi boe, et les noms vont sortir là-bas. Même tangu bande kwango ya Brazzaville, bazomona bino ndeni. Et ça fait aujourd'hui 9 mois que les gens sont comme ça. Ce qui asali likambu bande konanga ya Brazzaville, ngana ko senga bino eloko moko. Bo simba makila ya batu pamba te. Ça sert à rien que ebana ke bino nde mutu bosala ka batu ba torture. Makamboto eki akebochaka batu na ba courant donc mutu même na boloko boche Yesu kraka donc si c'est quand même pénible. Alors ce que j'ai dit Didier nazo su kisawana, moi je vais faire de mon mieux awa après cette émission tous ces quatre pasteurs là ngana za na ba numéro na bango te na ko luka ba numéro na bango, je vais appeler moko na moko. Pasteur, yokandenge bazoloba. Pasteur, yokandenge bazoloba. Pasteur, yokandenge bazoloba. Pasteur, mutoya awateke soki ndenge nini. Si la personne, parce que ma concurrence oyo, nazo mona, to sa l'émission na pasteur mususu. Awa kaka. Pasteur ango yepe ya église. Eza kaka quelque part. Yepa abima lisusu na likambwana ke ba pasteur mususu batinda ba bandi ame armé ba kende koluka ko éliminer. Ko bomaye. En tout cas, est-ce que tozoke wapi? Ba poison, l'église. Ba minduki, l'église. Donc, ba assassinat, tout na église. Si quand on continue là, ba koka ki kotike la tabi so ba politicien, to ba politicien, ba so na kabasa la kamaka mususu, ba ngoba doza kabisu. Mais oye komi na église, en tout cas ça, moi je ne sais pas. Alors, à quoi servira encore? Parce que awa, e kotika la ke, ni lola toza na ngote, ni mokili toza na ngote. Donc ça me fait très mal. Je vais faire de sorte à ce que je puisse entrer en contact avec ba homme de Dieu au bazo tanga mana Brazzaville boya kolobateke zo ginenge nini ba komo na bino zo bimana Brazzaville esika pasteur Baraka Mogisho akangami nde bisika ba komo na bino ko bimaka. Pour votre honneur et pour votre personnalité, ce que vous devriez faire c'est quoi? En tant que ba responsable ya ba structure one bo ka ki d'abord soit ko s'impliquer ba rapatrier nde ko na bino bo vandi ça y est bo sali angote l'état congolais Emmanuel Ilunga banda o kendaki o kati si ozongi oye ovandi na kisasa ngana ebite soki finalement makambango ezandenge nini. Nous on n'a pas besoin ya ba ministre o bazo vanda na ba bureau, on a besoin des ministres qui sont sur terrain pour résoudre les problèmes des Congolais. Je pense que c'est ça. Mutu azo ngoma bete oya kolobana ngate ke nani atangi te kende na Brazzaville ezika ba kanyi Baraka Mogisho ngai na okaka sango ya ke ba kanyi. Je pensais que basi batikaye, ce n'est que hier que je vis moi si naye na docteur baye komonanga nga moko kutuna kamwe parce que c'est pendant 8 mois soit bo condamné mutu mais bo condamné ba mutu sur base ya ba preuve ya que voilà mutu asala ki bo l'escroquerie ezaya mutu un escroqué et celui qui a escroqué. Je pense que c'est ça. Baraka Mogisho ye a escroqué, c'est un escroc. A escroqué Moutounine. Batangi, par exemple, a escroqué Didier Kiku. Didier Kiku a escroqué. D'abord, l'escroquerie se définit comme un droit. L'escroquerie se définit na manœuvre moko ya mutu akendaka et pas mutu ako proposer yo eloko ya malamu. Nzoka ndeza eloko ya mabe. Ça s'appelle escroquerie. Donc, mutu amoni loko la micro boye. À l'hôpital, ceux qui sont mis micro oye, za magique. Alors, donc, tant que vous avez un micro, vous avez un micro, vous avez un micro. C'est ça ce qu'on appelle l'escroquerie. Parce qu'il y a les gens qui confondent l'escroquerie et l'habit de confiance. Mais s'il a été arrêté pour l'escroquerie, il y a tout intérêt que l'infraction soit établie et qu'il connaisse son sort.
Aïba, ce qui a condamné, c'est pour combien de temps? Mais ce qui est mouto à escrocaille, ce qu'on a mis sous le bacandier en avant. C'est un peu compliqué. Merci, honorable na Makambo Tsugoloba. Mais vous savez, ce qui passe, c'est que nous avons mis au Congo, comme un niveau OU. Ce qui est le Nzambi, tout le monde est censé être à la cause de la maladie, au Bible commis. Les 10 commandements nous ont rabolingo. Bango na bango, bakomi ko sala biloko, eza passe mingi na mboka na biso Congo. To komi pe na suka. Docteur, nini oko ko senga na mo mitim ke na gouvernement congolais et sala pona ndeko na biso. OK. Ah, eloko tuzo senga gouvernement na biso, président na biso. Na ba kozinyo se tuba za concerné pona congolais à l'étranger à molembaté ba intervention mosala ki ata répondre nanouté. Mais toujours c'est Gabino. Par d'autres 8 mois, 9 mois, c'est beaucoup. Toujours c'est Gabino. Moi, la moyenne aussi. Moi, quand je suis maman, babeng sa dossier wana. Soit tu baraka mugisha, azonga na Kinshasa, basambisaye awana Kinshasa. Balobina biso que le 15 bazongi sa na kati ya tribunal. Le premier bazala ki na tribunal, bazala ki le côté 18h. Si que le 15 bazongi sa na tribunal. Le 15 wana à partir ya lundi oyo. Bisho bana baba pasteur na 24 pasteurs 24 serulu na karikati ya Kinshasa ba pasteur nyoso batomboki bazolo ba lendi soki ba lendi batuzoke na kusala match tukusala march tukotambula tukaina na ambassade tumemimo kana memona bisho e pa ya president pona intervention na bisho intervention ya president akota na karikati ya likambo oyo timu kola le 15 tukovanda na ambassade wana timu kola ba kolibere baraka tumani baraka bimibo ndé tu bimi na ambassade wana sinote ke bana ba tomboki près de guise za près de 18 000 personnes ponga ina de bonhomme na zokamba 8 000 aba baraka zokamba 12 000 siko bantu wana nyoso population wana soke lobi ke etelema ye banda kutambula tuzo banga c'est pourquoi na lobi no tuke ne tulukata tu pesa mungongo kuna ba yoka basonga biso avali kambo ane salema poso ki bantu babimi okoye batina bantu mabeba kusanini bakota nakati ya likambwana basali lususu muburu mususu pona mboka na biso kuzana malamte ndelo kujosenga guverneko na biso awa president na biso excellence za papa na biso mwana ta salima be baba ba korija kaye soki biso baraka mugisha na Brazzaville baritenir ya sa fait autant de mois de autant de jours il faut ba bimisaye soati ba sababu songi sai awa soka ajibaki muntu ashukuruka ki muntu tukoko tukutala non tukosala poba tuzonge solo kwana mais bisho baraka mugisha tuzana besoin na awa na Kinshasa merci. OK mama message ni asoko ko pesa na bakondi na ministre o asimi mambi o yo kamba ba congolais ne akuna na ba o bazali bande ya mboka na bisho na awa merci tuzonge ko pesa ba landa usiko merci ngana o pesa quand même c'est pas ministre na biso ilunga na ambassade na biso ba meki penza osara o ba kokanga osara. Si vous avez un président, na mama na biso mama Denise. Et puis, pa président, il y a un grand papa Sassou, na mwasi na yo. Boyo ke la biso mao. Nana na bana katre, mike mike mike. Likambo ezaka ka likambo aranki. Ezaka ka likambo amute mama be. So ki penisyo ya 9 mois, e koki penza. Papa aza kuna vandi kuna. Même ngai na koki kokatsa kuna te na mona ye. Barobaki soki na zongi kuna, bako kangangai. Depuis 9 mois, na moni mbali na ngai te, na oye bate kondisyo ya zena ango, 9 mois, et puis likamba ango pe, ezo ye banate. Bosu nganga, botorite bosu nganga, bosu nga bana nanga, bosu nga eglise, bosu nga bato nyoso baza sima na biso, bosu nga na biso papa baraka mugisha, na sengi na kombo na Yesu Kristo, bosu nganga soki boza wena po na biso, bosu nga biso, mbutu na biso azonge na biso. Merci. OK, honorable message ya Sokolo. Message ngai mango babenyi bakonzi ngana zolo ba d'abord kana bakonzi na bango ya église. Pasteur Pascal Mukun, Pasteur Albert Kankenza, Pasteur Sonny Kafuta, Pasteur Denis Lesi, ndeko na bino bakangie na Brazzaville. Bino bozo sala nini actuellement parce que parmi vous là, parmi bato yo na tangi, ezana bato basi bate ya église na ye, ezana bato basi bakutana na ye. Mais tant que batangi bakangine de konabino, qu'est-ce que vous avez fait concrètement? Ngai demande langa ezo kenene na place nabino. Faites quelque chose pour tolinga toyo katake bino pe bokenda na Brazzaville ba yoke la binote. Côté politique Emmanuel Ilunga kei, Christophe Muzungwa kei. Mais côté ya église banani bakei, à part peut-être mwana na ye docteur Brian ndem to kei. Siko
banani baki. Je vous demanderai. Les lotos à samedi. Yepe bakanga kaye samedi. C'est une coïncidence. Toko senga na bino. Bossa la quelque chose. Parce que, certainement, bino de bote a kabiso lola. Bibipe lola en osso qui biso nyon so biso pe toko zala to. Bino mokonde boko zala kuna biso pe toko zala ngamu msusu. Parce que, les alaka ndengwa. Alors, bino batu boko zala na place moko. Boko di ko sala tout est que. Même dans mon kilibayo, quand même, que tant que je suis en train de me faire, je suis en train de me journaliste. Et ça, la monte proche, il y a peu perdu. Et ça, la nani, ce qui a joué, il y a un peu de temps. Nous oublions les appartenances. Ce qui est en train de me faire, danger. Mais côté Nabin, même le mouvement citoyen, il y a un peu. Mais ce qui est en train de me faire, problème, comment on a un peu bloc. C'est ce que l'église devrait faire, mais. Ça nous fait quand même mal et puis on va y ok, bandeko, baladignon sou, y a tout comme moi, tout comme on a souka. Ils allent sur le ya passi, y a sengoté, y a passi pe amawa, y a remonté en boka na biso, église de réveil du Congo à danger. N'habite bandeko bon na biso, yo mou du soro kanga di pasteur baraka mogijo. Maman le bit, asina bana, à part n'a rosa pasteur, à part rosa na bana, nous sommes des Africains, asina bandeko naïe. Azina moi si naïe, allez-y comprendre 9 mois. Bokangin décolle la place Mobu. Amon Rabana naïte, Amon Rada n'a pas ma responsabilité au hasard d'amour. Azana Ramon Susuté, Bandeko, Baza Simanae, charge, Oza Simanae, Nana Kozuango, Bazo vivre Nenganini. Eh, t'en as la place naïe, yo, Ozana Mathieu Skokuna 9 mois. Bandeko, ça passe mingi. Nawana, tu sais toujours Kimia en Zambie, et Zalamabot d'Abino. Écoutez-moi comme un lobby, merci.